mawe tinga mingara toto ekomi konyokola molimo na ngai moindo lamuka yo tala nakolela o mwana mawa nakolina na susi yango nini moto moindo onini yo kaka boye bakokosa yo kotala ye osokomona ezangi yo te naivete na yo vraimen esali yo mabe nzambe na yo nyonso babengi bondoki yolobi no amen bokoko na yo nyonso babengi koluka yozongisi kimia bakoko na yo nyonso baza na lifelo bakokota lola te yo moko kokota lola se na kombo na yesu mama mafuta na ntango na ye nabundaki mpona baindo yayaki pavita mpe lokola nabundaki mpona baindo mama nefatala epe lisusu nabundaki mpona baindo yoka lokolela suka mboka ezali koloba mpola mabanga ekonoka etikali mokie zongela bokoko na yo moindo zongela bokoko na yo yoza moto ezalaka yaya na mokili yaya bakuta ayaya ebia libota na libota ndeetaka nzambe mokili ya kila apesa mpilo lelekani bakokota na ye bakominio yango kamwa fe lota ve mabota mingi mpe batikala lolenge bakoko babango batambolaki na motambe weke yango te ezali makasi molimo babango kasi yo yaya yoka lokole na suka moka ezali koloba na mabanga ekonoka zongela bokoko na yo moindo zongela bokoko na yo zongela bakoko na yo zetekwe bakati na mosisa ekosuka bekotoka mpe ekokoma nkoli ya baleki nzela ye yayaki pavieta na ntango na ye nabundaki mpona baindo bakangaka ye basinga ye babwakaka ye na moto kasasi lilobaka ya suka ye kimango wakoya ye kimango wakolonga ye kimango wakoya ye kimango wakolonga Matondo mingi mbuta sasa na mboka ya Norvège na loyembo bama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo talabiso wana toye lisusu na tongo ya lelo. Lelo en tout cas ya solo pendezali mokolo mwa mitano ya mposo mokolo mwa tukumi bale na mibale sanza motoba mobo ya koto mibale na zome na mwambi tokomi bongo na ngonga libwa na minute tukumi ne na sambo awa na kati na ngunduka na bino epapi tokenda komata na ngomba ya Kailo po ete to sopela bino bwanya bama batata bandeko. Voilà, moindo zongela bokoko na yo, moindo zongela nzela bakoko na yo bama batata bandeko parce que ozali ya kobunga pona ete okoka soro penda ko récupérer soro penda bo moto na yo o récupérer soro penda en tout cas bo somi na yo bama batata bandeko. Voilà, bama batata bandeko bambote na bino bayenge pe balosako na bino banso bipai wapi bino pobelemi pona kolanda biso na kati na Congo bololo. Ya soro pene zali Congo bololo toye lelo pona ete tokoka soro pena en tout cas
kosolola mwa moke bamama batata bandeko kasi liboso ya kosolola tokopesa bino solo mpena en tout cas communiqué ya ya bolimbisi communiqué ya bandeko na biso ya le soutien ya Nemwanda Nsemi donc oyo epa wapi en tout cas batindeli biso na kati na ngunduka monene ya bakulu mpona ete tokoka solo mpena en tout cas kopesa bino communiqué de presse na bango. Wana en tout cas toko banda na communiqué bama tata bandeko alors toko lukana no tolobela mwa moke en tout cas likambo o etali mboka ya biso ya République démocratique du Congo epai wapi en tout cas ezali na occupation to éviter soki ba politiciens baza na kati ya mboka baza koyeba vraiment ya solo eke mboka ezali occupé alors soki bayebi ke mboka vraiment ezali occupé ndenge ba certains politiciens o baza koya na mikili bapaya baza kotuna bango mituna wana baza koloba alors pourquoi baza kokenda kobattre ba campagne pourquoi baza kokenda kose rallier na mopaya mpona koorganize bamaponami tokomekana kosala analyse wana tokozwa yango solo mpena tuka na makomi ya mbuta bitini epa wapi tokomekana kotanga yango mpe todevelope totala vraiment ndenge yasali analyse na yango bamama batata bandeko banalisanga atimati alors na yango tokokenda solo mpena tuka kosukisa na Congo dieto bamama batata bandeko tokota Congo dieto oyo le grand maître Nemwanda Nsemi akomaka depuis 2014 epai wapi alobaki likambo etali balokota na ya la race bantu epi na likambo oyo etali solo mpenda politique lokota na biso ya race bantu na politique bama batata bandeko tokoka kotala bama batata bandeko tokomekana koanalyse na kati wana. Voilà, bama batata bandeko oyo tolengeli mpona bino na tongo ya lelo sans plus tarder bama batata bandeko kasi tokobosana te tokoepengle mpe mwa moke tomekana no kobeta nano sete na likambo etali solo mpena bakongo na likambo etali solo mpena bakongo na sur la trahison bama batata bandeko coutume bokoko na bango ya trahison tokomekana kotala bama batata bandeko mpona nini bandeko na biso bakongo balingi kotrahir à tout moment alors coutume ya trahison etunda epa na bango bama batata bandeko tokomeka koatake le mal wana po ete ekoka kosila bama batata bandeko parce que baza ko retarder en tout cas développement décollage ya Union des Timanti c'est-à-dire ya Afrique centrale. Sans plus tarder bama tata bandeko ezali wa bino buta bopre bobala donc elingi koloba malamu koloba oyanga ikombo ndimbola nango yango wana bongo ya ndeko yo lati kombo ya bapaya ndimbola nango ezali nini alors beta boule pe kanisa alors soko lati kombo ya bapaya meka kososolo sikoyo okoka kolongola yango parce que oza kokonzama ozali ya kokonzama parce que yo moto na kati ya mboka na vraiment oyo balobi kaza na bosomi akoko kenda kolata komba bapaya te oh Fabien tout ça mais ces gens-là n'ont même pas la honte quand ils se présentent vraiment na baingunduka et puis baza ko se présenter na bakombo na ba Fabien baza ko se présenter na bakombo na ya ba Gilles ya ba Carlos ya ba Thomas ba Pierre tout ça mais je ne sais pas ce qui vraiment ba noir ba réfléchir ça kapenda ba vana pena une seconde pour ba ko réfléchir que mami tuna me bakombo to lataka yango origine nango ezali nini pona nini biso to lataka bakombo oyo est-ce que ba noir ba vandaka te po bakoka na okomituna na esika wana vraiment moto pena aza na bosomi na personnalité esengela fana mituna mais pona nini biso to lataka bakombo oyo bakombo mpe ezalaki ya bakoko na biso te tokenda nao na Asie bazolata bakombo na bango tokenda nao kuna na mokili na Europe kaka bavandaka na bakombo na mo mais pona nini kaka biso awa mais biso mpe toza bato ya liboso tozalaki coloniser na kati ya mokili te est-ce que les noirs de l'Afrique centrale plus particulièrement bana somi ya mboka ya Congo est-ce que bavandaka pendant une seconde mpona korefléchir komituna na esika wana alors voilà un peuple qui ne réfléchit pas azali peuple oyo akozala dominer en tout cas ntango iso bamama batata bando alors komituna te mais toza ko connaître humiliation ekosila mokoloni mais yo moko olingi humiliation wana ekoba d'abord tango lati kombo ya bato mosusu okomi mbwa alors sikoyo humiliation ekosila nini humiliation ekosila tango yo okomi ko remettre en cause biloko oyo bapaya bamemelaki bino na kati ya mboka kombo ya bapaya olati aussi longtemps que okolongola yango te humiliation ekosila ndenge yo ke pa mopaya oza ko se présenter comme nanga Sylvain comme nanga André comme nanga Pierre alors demain français oza ko se présenter aux Pierre attends non ça c'est notre esclave ça c'est un homme qu'on a colonisé qu'on a enlevé les noms de ses ancêtres
topesa ye bakombo na biso donc baza bambwa okoza na personnalité ndenge nini okomi na epai ya bapaya ose présente kombo na nani kombo na nga Bopere Bobala ah voilà aza curieux ah Bopere Bobala alingi koloba nini oexplike ye Bopere Bobala eza na lokota na biso alingi koloba malamu koloba alors mondele aspiré akopesa o respect botosi mbala moko abi voilà quelqu'un qui se respecte mais yo koya kuna kombo na nga Fabien oh Fabien tout mais ça c'est quoi ça donc elingi koloba ke bato baindo bavandaka une seconde mpona korefreshir te na mboka na yo oki kotia kombo ya bapaya na biteni no ya mabele me olingi mboka na yo ezala domine koma mboka wana bakorespecte yango bakobenga yango kipangala donc epa wapi en tout cas bavotour nyonso tu bakoya bato ya maboma bakoya bakoramase bacrocodile baye kotambusa bango komisi bakomi président epa na bino baye kozwa bamikomboso badresse bango batie bango na kati ya mboka bakomi kotambusa bino parce que eza kipangala voilà bamama batata bando tomeka na okofanda korefléchir une seconde koma na mboka na yo okotia bovandi na famille na yo na kati ya ndako bosololaka na kokota bapai mais ça ne va pas là quand même tata bana et lokoto oyo bakoko no batikela yo ou tata nzambe atia yo na kati na makirano yo lingi koloba ngo tozoloba lokota bapai ezali kobunga nyonso wana bamata nyonso wana eza kobunga esengi tosala effort ya kolongola biloko wana nyonso po ete mokili ekoka kotosa biso bamama batata bana tala bamangomba nyonso tu etondi na kati ya mboka okoki kuta bango kuna mangomba yango batia kuna se ya bapai mais ça c'est quoi ça alors bongo sikoyo komituna ke non humiliation ekosila mokoni humiliation ekosila tango yo moto moindo na kati na Afrique centrale okobanda sikoyo korefreshir kokumisa bakoko na yo kozonga na nzela ya bakoko na yo epuis kokumisa batumwa na yo oyo baza koya bamama batata bana wana na ntango wana humiliation ekosila voilà bamama batata bandeko ezalaki selon ma parenthèse nangai kosala bamama batata bandeko mpona kosadresse kotinda liloba na baoyo bazalaka on dirait que na fierté na lokumu na kotambolaka na bakombo ya bapaya kosalelaka yango publicité na même voire même na bingbunduka na bango nalobaki tokobanda nano na communiqué ya bandeko na biso ya le soutien en Emanda Nsemi apesi communiqué awa ekweya na studio na biso esengeli tokoka kotanga communiqué wana bamama batata bandeko communiqué elobi ni soutien en Emanda Nsemi pour la libération du Congo. Communiqué de presse numéro 067-2018 relatif à l'application du Congo Dieto 2847 et à la plainte contre Sita Sonizeno en Belgique. Aux membres et sympathisants du BDM et BDK, vu la lettre mensongère de l'argent de l'ANR de Sita Sonizon au gouvernement d'occupation de Kanambé, lettre à travers laquelle le fameux chef de bureau politique accuse les cadres de BDK-BDM d'avoir acheté les armes pour envoyer en Emanda Nsemi en vue de faire un coup d'état militaire à Hippolyte Kanambé, alias Joseph Kabila, d'une part, et de l'autre part, met en danger la vie des membres du BDK-BDM à Kinshasa et au Congo central, et voire même la vie des cadres du BDK-BDM Europe est aussi en danger, dont Mbuta Ndombe plus précisément. Vu les missions des disciples diffamés, chef de bureau politique et traite collabo de Sita Sonizeno du 20 juin dernier, émission à travers laquelle les voyous de la radio Congo Dioko ont de nouveau insulté les cadres du BDK-BDM, dont Mbuta Ntumamase, Mbuta Mputu, Mbuta Ndombasi, et ont nié l'authenticité du Congo Dieto 33, 23, etc. Les membres fondateurs du groupe Soutien en Emanda Nsemi pour la libération du Congo ont décidé, en ce jour du 21 juin 2018, d'appliquer le Congo Dieto 2847 en portant plainte contre infortuné de Sita Sonizeno à la justice belge
pour diffamation et incitation à la haine. L'administrateur du groupe dont Mbuta Bitini est en train de rédiger la dite plainte contre Sita Sonizone et de réunir toutes les preuves à ce sujet. Trop, c'est trop. Et ne rien faire est de la non-assistance de la personne en danger, car la justice doit être faite et cela le plus vite que possible. L'application du Congo Dieto 2847 qui demande aux membres du BDK-BDM d'user de tous les moyens à leur disposition pour mettre les Mbwazantatu hors d'état de nuire s'avère nécessaire en ce moment, car tous les moyens sont bons pour déstabiliser Sita Sonizone et sa bande. Fait en Belgique le 21 juin 2018. Voilà la rédaction. Voilà, maman, tata bandeko, donc voilà, on est là qui communiqué. Il y a bandeko nabiso, il y a donc il y a soutien à Nemanda Nsemi, Oyo pour la libération du Congo. Oyo en tout cas, batindeli biso anakati na plateau ya Congo, bololo, pona ete toko kasoro penda, ko pesa na bandeko, Oyo bazana na bosenga, la connaissance ya bandeko, je veux dire, bama batata bandeko, bana lisanga antimati. Donc voilà, on est là qui sort en tout cas communiqué, bama batata bandeko. Alors, nakanisi bandeko na biso, bazui sort en tout cas, communiqué wana intégralement. Matondo mingi na bino banso bama batata bandeko. Voilà, toleki na deuxième étape bama batata bandeko. Étape na biso oyo tokoleka nango oyo ikambo etali soro pena tuka bandeko na biso bakongo. Après tokoya koleka siko na ikambo oyo mboka na biso toza komituna soki vraiment ba politicien bayebi ete mboka na biso soro pena ezali occupé, colonisé par les étrangers bama batata bandeko. Mais kasi liboso ke toleka kuna esengeli tolobela na ikambo etali bakongo. Parce que esengeli to beta sete na esiko bama batata bandeko pona ete tolamusa bandeko na biso balongwa na nzela wana ya trahison. Parce que eza ko freiner le développement ya kachopa ya kati. Le monde attend le développement ya kachopa ya kati. Alors ceux qui bango baza ko freiner ce développement ezingi koloba ete baza ko freiner pe donc kachopa mobimba monde mobimba ma tata bandeko. Alors tolobaki récemment ba tata bandeko ete bandeko na biso ba Congo esengeli ba bima na likanisi na bango wana ya ko trahir. Parce que notion na bango wana, likanisi na bango wana ya ko trahir toujours bato oyo baza koya pona kopesa bato makambo masika pona ete ekoka kopanza na soro penda na kati na Afrique centrale mobimba yango ezosala ke tozala freiner na développement na biso ba mama tata bandeko. Alors na yango ba mama tata bandeko bana lisanga antimati. Eloko nini bandeko na biso ba Congo bazalaka na yango ya koboya kokumisa un leader na bango. Joa par exemple mama tata bandeko Mwanda Nsemi oyo azali leader d'abord ya ba Congo et leader ya lisanga ya Timati, donc ya mabota nyonso tu ya race bantu. Donc il est le chef saint de l'Afrique centrale. L'Afrique centrale ezali composé donc la race bantu ezali composé donc na ba mabota ebele ba ma batata bando. Alors donc bango likambo na bango ezali ni koyoka soni ya kokumisa leader na bango. Et pourtant leader na bango azako bunda pona ete bazala malamu na kati na mabele na bango. Alors bango sikoyo bazako terma isusu ko bundisa leader. Soko tali malamu la plupart ya bato oyo bazako loba mabe na mboka bapaya et puis na kati ya mboka na biso Congo bien sûr.
ce sont contre les grands maîtres Fumanda Semi, ils allaient toujours bas Congo. La plupart des alibans. Alors comment voulez-vous que moto azoko bundela ba intérêt na bino? Siko bino boza ko boya. Moto aye azako pesa soro penda bunzambe na biso pona ete to bunga to bimana nzelo to bunga pona ete tokoka komona mwinda bino te biso tolingi totikala kaka wana na ndenge to bunga to souffrir système ya basclave to souffrir kaka ndenge wana mabota mosusu emona clair wana te noki bakotombwana te to étouffé po totikala kaka na système ya basclave bama batata bandeko. Donc voilà, problème ya bakongo ezali beaucoup plus grave mama batata bandeko, esengeli tobundisa bango po ete molimo wana athlétisme ekoka kosila na kati na bango mama batata bandeko. Esengeli tobundisa bango, tosunga tobundisa bango molimo wana esila. Okomona par exemple mama batata bandeko, tala bato lokola bankusu. Nkusu, bon, kusu na bamongo babengi ezali perroquet, ezali chaku. Moto aza ko répéter makambo yo ye ayebi yango te. Mais na bangombe babengi nkusu, c'est-à-dire nyamo ya akotaka na bambisi ya kopola. C'est-à-dire eloko ya kopola. Alors sikoyo yo moto ke olandi moto ya ndenge wana, c'est-à-dire que yo po komi ya kopola. Donc kusu. Donc voilà, nkusu. Donc voilà bama batata bandeko. Et voilà. Omoni moto lokola bankusu, ye aza kotelema kozala lie ya mopaya po abundisa ndeko na ye oyo aza kopesa lumière pona ete mboka na ye kotelema ekoka kotambola na lolenge ya malamu. Mais atelemi aza kobundisa. Oui, parce que azali nkusu, alors alingi bato nyonso tu ba rejoindre ye ba koma ya kopola lokola ye bama batata bandeko. Voilà toujours un mokongo. Okokuta kuna ba notable yango ya bakongo, toujours bango batelemi pona ko défendre mopaya waza mutu ya mboka et pona ko condamner ndeko na bango oyo aza ko défendre cause na bango. C'est toujours les mêmes individus mama batata bandeko. Mais alors okomona lelo oyo oyoki bato lokola ba dokolo ake na Congo central, heureusement que bandeko na biso ba bengana ki bango kuna, alors bandeko na biso kuna ya Congo central ba Congo toujours bazoloba dokolo afungoli biso miso toyebaki te makambo ya ba élection ndenge nini afungoli biso miso. Dokolo kofungola biso bino miso na nini? Dokolo moto azali ya kobunga ya kofungola bino miso na nini? Nyonso wana pona nini kotikala batikala toujours nasi bato mosusu bazaka likolo na bango bama batata bandeko. Moto ya fungoli bino miso azali wana pendant 30 ans, azo kopesa bino bonzambe na bino, aza koyebisa bino ndenge ni boko défendre les intérêts ya mabele na bino, azo défendre ndenge nini boko boya ete mopaya konza bino. Alors donc moto wana mateya wana nyonso tu oyo fumomandase mapesi bino boyoki yango te. Donc o bino boyoki bomoni yango eke moto ya eko fungola bino miso nde dokolo. Nyonso wana eza nini? Makanisi ya kosalaka ba kurubete. Pona nini dokolo apesa bango mwalomeya? Kurubete. Ok, kurubete sungaka te bama batata bandeko. Alors, esengeli bandeko na biso to sungala. Alors, la peur na bango ya koboya ko soutenir moto aza ko défendre terrain na bango lokola Fumanda Semi ezalini. Oh non, ceux qui na défendre Fumanda Semi, alors le reste ya communauté ba ko considérer nga lokola ke nazali un tribaliste. Et pourtant il sait très bien que bakambo Fumanda Semi aza ko bezali vrai. Alors aza ko banga molimo ya kobanga mpv ya wonga ndenge bango moko balobaka ma tata bandeko etondi na bango azoboya ko défendre ono ba ko taxi ngaki naza tribaliste oka bosani ke na kati ya mboka na biso la République démocratique du Congo ezali constitué na mabota. Nous ne sommes pas une nation, nous sommes des nations. Il y a nation Congo
nation Ngala, nation Luba, nation Tetela, nation Nande, nation Boyoma, nation Bembe, toza ba nation. Ce sont des nations naturelles. Qu'on réduire la République démocratique du Congo na Allemagne était. Qu'on réduire la République démocratique du Congo na France était. Ni na Russie était. Parce que la République démocratique du Congo est plus grand. Europe mobimbe sangani yango eleki yango. Mais botala ba président combien au bazan na kati na Europe. Si ko yongo réduire la République démocratique du Congo na France. Vous voyez très bien que France est au compte combien de fois na kati ya Congo. Vous voyez bien très bien. Si ko yongo réduire la République démocratique du Congo na France ndengeni. Donc, un grand pays à dimension sous-continentale, il réduire yango na un petit pays de rien du tout local à la France, local à l'Allemagne, local à Russie. Ça va pas. Ezali, erreur est trop grave. Donc voilà, beaucoup d'habitudes ezali constitué dans Mabota, qui dit Mabota, c'est-à-dire des nations naturelles. Alors, et sengeli bande konabiso ba yebango ke chaque libota na libota baza na leader na bango. Bande konabiso ba perdre ba Kongo ba perdre facilité. Soko zui Tshisekedi Tshilombo et le leader incontesté ya Baluba. Soko zui Kingu, c'est un leader incontesté ya na Katanga. Et Sokozui Bemba, c'est un leader Oyo Azali Pona Bangala. Sokozui Nani Moto Tobengi Mende, Azali leader Yabatetela. Voilà. Est-ce que yo so moni Mende Akeko Sala Pobolu Baga? Non, Congo nyo so tueza abiso. Est-ce que moni Mende sa kei kuna na Équateur na basankusu akiko tonganda kokuna afanda zo sala vacances na yekuna bosu bomona akeko parce qu'ils est pas na été hein ils est pas na été akine kuna osani mais dit botika ko tromper bato wa mama tata bande. Et voilà, moto oyo azako yebisa bango biso vérité ndenge nini mboka na biso ko décoller. Mboke ko décoller na nyamu nyamote na lisanga ya lokuta oyo bapaya baki kotia bisote. Et ko décoller en respectant ba espace culturel ya chaque peuple. Alors bande ko na biso ya Bakongo na mpeve ya wonga wana wazana ngo molimo ya kobanga le chat est soudé azobanga même mai hein. Alors donc esengeli konye leader na bango ko trahir ko lukela eliwa. Alors voilà bama tata bandeko pona nini biso nso tuto tikala kaka ndenge moko toko kana système ba skrabe motabi mate to kufa kaka biso nso to esika moko esengeli to dénoncer yango bama tata bandeko et ces analyses que je suis en train de faire ici bama tata bandeko, aucune chaîne na diaspora bakoki kosala yango mpe bakoki kosala yango. Hypocrisie. Hypocrisie. Non, il faut tobima na hypocrisie wana toloba vérité. Vérité si kezali bama tata bandeko. Hein? Alors donc voilà bama tata bandeko bandeko na biso ya Bakongo baza trop léger. Trop léger. Hein? Bayebi ko défendre leur leader te, bayebi ko défendre mabele na bango te, mabele na bango ekomi donc champ de bataille ya ba mabota nyonso tout. Alors bazo détruire mabele na bango na complicité na bango moko ma tata bandeko na sangati mat. Singi to la busala. Voilà moka. Alors comme ça il faut permettre que bandeko na tango bango bako bando défendre mabele na bango. Alors bato yo ba ndeko na biso bangalo bayaki na mabele na bango ba yo comprendre que non et sengeli sikoto zonga na mabele na biso peto ko construire. Voilà bama tata bandeko bana o wana eza lokuta ya koloba ke non Congo nyonso to eza biso. Non, lokuta Congo nyonso eza biso te jamais. Bato na bato bazana kwe na bango
c'est vraiment naturel. Alors, cela ne veut pas dire que ceux qui ont na kwena yo na Mongala, au boy Mokongo, ceux qui ont na kwena yo na Kasai, au boy Mongala. Mais Turc et ces peuples ne peuvent pas habiter ensemble. Parce que baza na même culture, baza na même mentalité, bagoy ko vivre ensemble, tolo ba vérité. Joa molu bana Mongala botia esika moko mboka moko ba vivre ensemble, faut qu'on se dise la vérité. Hein? Parce que bato na bato baza na mentalité na bango. Alors, le kola bato na bato baza na mentalité na bango, esengeli ba vanda na espace culturel na bango pour na ko se développer en fonction de la mentalité na bango, en fonction de la culture na bango. Voilà, ba ma batata bandeko bana lisanga timati. Toleki na lombango parce que ngonga na télévision kendaka na lombango ba ma batata bandeko totala nano na likambo o itali mboka na biso. Est-ce que mboka na biso eza na occupation ou bien eza na occupation te? Soki ezali na occupation. Mais pona nini bandeko na biso baza kolobela ka makamba maponami pe bazo kenda ko battre n'est-ce pas ba campagne pona ete bakenda na maponami. Na mopaya wa tata bandeko. Alors yangwana nazwi analyse ya ndeko na biso Mbuta Bitini oyo asali analyse na ye na kwa kotangela bino yango bongo to mekano ko développer ensemble ba tata bandeko bana lisanga timati. Awa mtuka Mbuta Bitini alobi boya asali analyse. Alobi, que fait-on si un pays est occupé comme cela est le cas pour la République démocratique du Congo? Toko sala nini soki mboka ezali occupé lokola na ka o ya République démocratique du Congo. Tous les partis politiques doivent aller à la retraite jusqu'à la libération du pays. Donc, ba parti politique yon surtout eko démissionner. Et que sikoyo kovanda na mopanzi bama batata bandeko jusqu'à ce que toko kangola mboka. Bakama parti politique ko za isusu te biso nyonso tout toke na retraite tolingi suko lobela makama parti politique te jusqu'à ce que mboka toko kangola yango bama batata bandeko. Si un pays est occupé comme cela est le cas pour la République démocratique du Congo, les partis politiques n'ont plus le droit d'exister car la libération du pays, avant toute chose, devient une priorité première. Ceux qui mboka ezali occupé, ba parti politique yon soto exister li sous-souté. Alors, biso yon soto, donc tokosala mosala anini, yako bunda li bitumba, o yako kangola mboka na biso, pona ete, ba parti politique eko kakoya sikoyo kozala na nzela ba mama batata bandeko bana isanga timati. Donc esenge nano ko bunda bitumba ya ko kangola mboka na biso. Alors ba makama ba parti politique wana to tena no yango pembeni. Alors wana ezali donc objectif premier na biso, objectif premier plutôt ya biso o to ko sala pona ete toko ka soro penda ko sunga mboka. Cela étant, si un pays est occupé, les partis politiques et toutes les couches de la société, c'est-à-dire les églises, les associations, les jeunes, les femmes, les syndicats, les étudiants, les militaires, la classe paysanne, la classe ouvrière, les prêtres, les pasteurs, les enseignants, etc., doivent s'unir comme un seul homme pour mettre les occupants et le système d'occupation hors d'état de nuire. Voilà maman tata bandeko bana lisanga timati. Donc yango na yango soki mboka ezali occupé esengeli ba mboka nyonso to bako kosangana bakoma lokola moto moko. C'est-à-dire ba mangomba, ba pasteur, ba église na ngi koloba, ba mangomba, bato nyonso to ba étudiant, ba classe ouvrière, c'est-à-dire bato misala, hein, biso nyonso tout toko sangana lisanga moko pona ete toko kako benga na munguna oyo aye solo penda ko bebisa mboka na biso. Voilà na mikili nyonso tout basala kabongo. Et ce n'est qu'après avoir chassé les occupants et le système d'occupation
qu'un gouvernement de transition d'union nationale doit être formé pour redresser le pays pour qu'après la période de transition, les vraies élections libres et transparentes puissent avoir lieu et c'est en ce moment que les partis politiques vont reprendre leurs activités. Voilà, maman, batata bandeko. Donc, na yango, nasima ko benga na bapaya. Bapaya balongi occupation ekei na mboka. Alors, na tango wana maman batata bandeko tolongoi système ya occupation, totie sikoyo gouvernement de transition. Gouvernement ya transition eko permettre biso pona ete tokoka kolengela maponami, oyo epai wapi tokosala maponami ya kitoko, oyo ekozala ta contesté na moto moko te bama batata bandeko parce que tobengani bapaya. Na tango wana tokoya sikoyo kosala sikoyo transition wana, oyo ekosala ete tosala sikoyo ba fichier électoraux, tosala sikoyo recensement général, tosala sikoyo identification de la population pamba te parce que bapaya bavotaka na mboka te, ezali bayi mboka nde bavotaka na mboka bama batata bandeko bakendaka na maponami. Donc na tango wana sikoyo tango tokoti na transition, tobengani bapaya bakei, nde baactivité ya parti politique ekoya sikoyo kosalema pona ete tokoka solo penda ko mesurer force ya chaque parti politique bama batata bandeko. Mais malheureusement cela n'est pas le cas pour la République démocratique du Congo. On ne peut pas parler des élections, de l'alternance politique, ces meetings politiques ou les propagandes politiques, etc. Dans un pays occupé, la France avec Charles de Gaulle n'avait pas fait les élections sous le régime d'occupation allemande pour libérer la France, mais par contre, il est parti chercher les alliés étrangers pour faire partie les occupants allemands et les traîtres collabos français au service de l'occupation. Si Charles de Gaulle avait fait comme les Congolais, la France devrait être sous occupation allemande jusqu'à aujourd'hui. Donc, voilà. Lelo oyo, na mboka na biso. Ndenge mboka ezali occupé. Tokoki jamais koyebisa na ba occupant, basala biso maponami. Jamais, bama batata bandeko. Tokoki kolobela likambo etali maponami te. Tokoki kosala ba propagande te. Ba parti politique eko kokendo sala propagande pona maponami te bama batata bandeko. Donc, yango nde ekolakisa vraiment ya solo ke bato oyo nyonso tu ba parti politique oyo ezosala propagande na maponami oyo ekozala même pas bazali donc ba collabo ba traître. Baza ba traître bama batata bandeko bana lisanga atimati. Parce que le modèle wana tokoki kozwa exemple non pas ya France. Tango France ezalaki occupé na balman. Bango bakendaki kosala ba propagande te ete bapaya ba occupant basalela bango maponami. Mais au contraire, Charles de Gaulle akendaki libanda pona koluka balie po baya sikoyo bakoka kobenga na occupation pe bakoka kobenga na ba traite collabo ba français o ba collaboraki na ba occupant. Na tango wana nde bayaki sikoyo ko ba activité ya ba parti politique ya kosalema pona ete bakoka solo penda kosala maponami oyo mokonzi bakoki solo penda kopona. Mais tala na kana biso esengeli tozala eza lolenge moko bama batata bande esengeli sikoyo ba parti politique ezala disu tokenda koluka ba allié na biso oyo bakoya ko accompagner biso po ete tobenga na l'occupation na tango wana tokoti na transition oyo ko permettre biso sikoyo pona ete tosala transition na biso po tosala maponami ya malamu. Mais pour les Républiques démocratiques du Congo, ce n'est pas le cas. Bango baza kokenda wana kosala ba propagande. Donc tous ces partis politiques ozo sala ba propagande na kati ya mboka lelo. Ce sont des partis politiques plutôt collabo. Bon banda ko identifier bango lelo. Tous les partis politiques ozo sala propagande. Ozo kenda ko tika ba candidature na bango pona ete basala maponami. Et ezali ba parti politique collabo. Et puis baza ba traître
ya mboka na biso bamama batata bandeko. Alors biso tokozala donc na exception te na bamboka ya mikili nyonso bamama batata bandeko. Mais pourquoi les Congolais veulent faire autrement? Pour na lelo ba Congolais hein baza kosala contrairement na bato mosusu. Au lieu de s'unir pour chasser les occupants rwandais de la République démocratique du Congo, les politiciens congolais font les campagnes et les meetings pour aller aux élections avec les occupants rwandais. Les opposants congolais sont les candidats pour les élections organisées par les occupants rwandais. Mais qui trompe qui? Alors, tala lelo yo, okokuta lelo, soi-disant, politiciens, hein, baza kokenda, ko battre campagne. Na ba élection, ponami oyo, paya baza ko organiser bango. Et tout en pensant que bangonde ko gagner ma ponami wan. Alors, bazo tromper banani, ma batata bande. Alors, voilà. Analyse, yande konabiso bitini, yango na sali ma batata bande ko, nga na traduire bino yango na kati na Congo bolo, parce que ezali vraiment kitoko mingi ma batata bande. Alors, esenge bande konabiso ba banda siku ko réfléchir. Hein? Tango mboka ezali occupé, bakenda kana maponami ya batote. So, donc, engi kolobake, parti politique wana soit, yebi na bango ke, mboka ezali occupé pe baza kosala na loma, parce que balingi peuple na bisote, ou bien, baza ignorant dangereux, hein? Baza koyeba te ke mboka ezali occupé, et c'est pour cette fois bazo sala yango, alors esengeli siko to fungola bango, matoi, to fungola bango miso, to yokisa bango, vraie vérité place ezali, pona ete batika mosala wana baza kosala parce que baza ko accompagner l'occupation na kati ya mboka. Mboka soki ezali occupé, ndeke tokotaki koloba wana, donc parti politique ezalaka dissous. Alors donc, mango mayons, surtout les journalistes, basalaka mosala ya sensibilisation à peuple. Et non bazala accompagnateur et occupation. Voilà, mama batata bandeko bana isanga antimati. Oyo wana ezalaki solo penda. Deuxième partie, autre Sabino concernant Mboka Soki ezali occupé, analysé par Mbuta Bitini. Pona kosuki sabama batata bandeko, toke solo penda na Congo dieto 1538. Congo dieto 1538, eza kolobela na bisoni, bama batata bandeko, tolanda naboke binyonso. Donc, les langues bantou et la politique. Le quota, il y a bantou, il y a race bantou, c'est-à-dire qu'il y a mabota mabiso, na politique. Les langues bantou et la politique. Le Congo, la mystique Congo enseigne aux adeptes de Bundu dia Congo que Lusasu imwela kanda, na Lusasu kavila kanda divi p. La culture est l'âme d'un peuple, et si la culture périt, le peuple périt aussi. Donc, bokoko ezali elimo ya bato. Soki bokoko na bino bobungisi, baimboka pe babungi. Bokozali susu bato te bokomi bakoni. O bakotia bino na moto po bolambelaka banzungu, bato misusu baliaka, bokomi bakoni. Or, la sagesse qu'on enseigne que la culture d'un peuple est l'expression de l'âme de ce peuple dont sa langue est le véhicule principal. Na bozito ya Congo, ezali koloba ete, ezali kolakisa na baimboka ete, bokoko ya bato, bokoko ya baimboka, ezali liloba ya elimo ya baimboka. Et pa wapi, lokota na bango, nde ezali motuka oyo ekotambwisa bango. Lokota na bino, ezali nde motuka oyo ekotambwisa solo penda bino na kati ya mboka. La culture Congo donc est l'expression de l'âme du peuple Congo dont la langue Kikongo est le véhicule principal. Alors les grands maîtres, alobi la culture Congo. Yope zwa alobi que la culture ngala est donc la culture ngala donc est
est l'expression de l'âme du peuple Ngala dont la langue lingala est le véhicule principal. Aujourd'hui, la culture Luba, donc, est l'expression de l'âme du peuple Luba dont la langue Tuluba est l'expression principale. Est-ce que bimi denga mawote? Yosuko zwa Kibembe. Obi bon, voilà, obi. La culture Bembe, donc, est l'expression de l'âme du peuple Bembe dont la langue Kibembe est le véhicule principal. Est-ce que bimi denga mawote? Et bimi denga mawoko. Alors, on va t'attendre. Donc, le grand maître alobi, donc, Bokoko, ya Bakongo, donc, ezali liloba, ya elimo, ya bana ya Bakongo, et pa wapi lokota ya Kikongo, ezali motuka, oyo ekotambu sabango. Et, donc, Bokoko ya Bangala, hein, ezali donc, ya Ngala, hein, ya Mongala, ezali donc, liloba elimo ya bana ya Bangala, epai wapi lokota ya lingala oyo ezali motuka oyo ekotambusa bango. Ndenge moko na baluba. Ainsi, détruire la langue Kikongo au Congo central, c'est détruire le véhicule principal de la culture Congo, et ça, aucun sage connaisseur ne peut l'accepter. Ainsi, détruire la langue lingala à la Mongala, c'est détruire le véhicule principal de la culture ngala, et ça, aucun sage connaisseur ne peut l'accepter. Alors, ainsi, détruire la langue Tuluba au Kasaï, au sud Kasaï, c'est détruire le véhicule principal de la culture kassaïen, du Kasaï, et ça, aucun sage connaisseur ne peut l'accepter. Est-ce que minde ko makote mama tata? Yangwana na lubana lingala. Donc, ko boma lokota ya Kikongo na kati ya Congo central na Congo dia kati. Tengi koloba ko boma motuka oyo ekotambusa bokoko ya Congo, et yango penza en tout cas motona o azali na boyebi akoki kondima yango ata mukete. Na yango tokene pa ba to misusu. Alors na yango ko boma lokota ya lingala na kati na Mongala, elingi koloba ko boma motuka oyo ezali kotambusa solo pena bokoko ya Mongala, et alors na tango wana moto ya boyebi moko akoki kondima yango azate. Ndenge moko na baluba, ndenge moko na babembe, ndenge moko na balukele. Partant, vouloir imposer le lingala ou le swahili au Congo central est une provocation inacceptable pour le peuple Congo. Partant, vouloir imposer le Kikongo ou le Tuluba, le swahili à la Mongala est une provocation inacceptable pour le peuple Ngala. Partant, vouloir imposer donc les Lingala, ou bien les Swahili au Kasaï, au sud Kasaï, est une provocation inacceptable pour le peuple Kasaïen. Est-ce que donc na limbo lingala sikoyo, donc kokenda kotala soki totali malamu, donc koluka ko imposer lingala ou bien Kiswahili na kati na Congo central, na Congo dia kati, ezali provocation monene oyo moto moko akoki kondima te pona bana ya Congo. Alors koluka sikoyo ko imposer donc Kikongo na ou bien Swahili na kati ya Mongala, ezali provocation monene oyo en tout cas moto moko na Mongala akoki kondima yango te.
Et voilà, ok, et pas mon sous. Donc, on luka ko imposer, donc, nene, Lingala, ou bien Kikongo, na Sud Kasai, ezali provocation monene, oyo, en tout cas, Kasai moko, akoki ko accepter yango te, bama batata bandeko. Voilà. Le grand maître parle comme ça, yo zui yango, oti yango na contexte, na yo bama batata bandeko bana lisanga antimanti. Nous prenons le respect de toutes les langues bantoues dans son périmètre culturel. Les Lingala dans l'espace culturel de la Mongala, les Kikongo dans l'espace culturel Congo, les Tuluba dans l'espace culturel Luba, les Swahili dans l'espace culturel Swahiliphone, les Fang dans l'espace culturel Fang. Voilà. Katokoba. Ah, mama tata bandeko, tokomi presque Nasuka. Donc voilà, dans le culturel Fang, les Bamileke, dans l'espace culturel Bamileke, etc., etc., bama tata bandeko bana lisanga antimati. Alors, tikato limbola. Yango wana. Donc, tozali ko prôner botosi ya balokota ya biso ba bantu na kati ya ba périmètre culturel na biso. Lingala esengeli etosama na kati na ndako na bango ya Mongala. Kikongo esengeli etosama na kati na ndako na bango ya Congo. Etiluba esengeli tosama na kati na ndako na bango ya Luba. Swahili na kati na ndako na bango ya bato balubaka Kiswahili. Et Fang na kati na ndako na bango o balubaka Fang. Donc voilà. Et kolobani bama batata bandeko. Awa bolimbisi pona yango, hein? Awa elingi kolobake bato pe balobaka bazali bamileke esengeli ke lokota na bango ko tosama na kati ya espace na bango bamileke. Elingi kolobani. C'est-à-dire que tozali ba peuple. Tozali un seul peuple. Nous sommes des peuples. Nous sommes des nations. La République démocratique du Congo, ce n'est pas des nations, des nations. Alors, chaque nation est valorisée le quota na. Kozwaka ba le quota ya yo, okena ko tambola ka ngo ne pa na bato musu eza désordre. Yo zui Lingala, olingo kena ko imposer yango na Congo central. Onyata Kikongo. Non, eza normal te. Lokola ndenge français nyata biso. Alors biso pe tozu ba lokota na biso to ngito keno nyata nango bato musu. Non, eza normal te. Et sengeli chaque espace culturel est tosa lokota nango na esika wana yango ezali. Alors ko salaka déplacement ya ba lokota na bisika musu eza désordre culturel. Parce que dans chaque espace culturel, eza na ba génie na yango oyo ezali en connexion na kati na lokota wana. Alors, yoko déplacer lokota na Swahili, okena ko imposer yango na état Mongala, eza désordre culturel, oza ko sala provocation, oza ko luka donc désordre yabato. Yo zui lokota na yo ya Tuluba, okena yango na Congo central, ok ko imposer kuna okomi kolobaka ka lokota na ngi koye kwa lokota ya bato yokuti wana te. Eza désordre culturel. Oh non, parce que toza na Congo surtout eza abiso na ko kenanga kuna lobika lokota na ngai, je m'en fous. Non, vous êtes un anarchiste. Vous allez anarchiste. Zwa Congo lokola Europe, Europe mobimba. Na kati Europe, il y en a combien de langues? Il y en a plusieurs langues. Zwa l'allemand et la Suède. Suède na allemand baza peuple moko. Mais tango bango ba benani ba kene sika na bango ba sai lokota na bango. Bazolo ba lokota na bango qui se doit. Bazolo ba ki allemand. Mais pourtant baza même peuple. Mais ceux qui se doit yé awa na allemand, akoye ko allemand pour aloba allemand. Ceux qui parlent allemand qui kuna na Suède oye ko allemand qui se doit pour aloba qui se doit. Voilà bango ba yebi eloko wana
yango moni ke botosi ya balokota na bango ezali. Mais biso non, tellement que tozotamwa en désordre. Les dirigeants politiques de l'Union de Timanti doivent parler à leur peuple en langue de terroir. Donc, en langue bantou, c'est comme cela que ça se passe dans chaque pays du monde. Donc, homme politique na biso. Et sengeli ba koka kolobaka na peuple na biso na balokota ya biso ya oyo ya bandako na biso. C'est-à-dire, balokota ya race bantou. Yango wana na mokili nyonso tu esalemaka ndenge wana. Yo zwa politicien na biso akei na Équateur na Mongala ya komi oloba na yende français. Moto aza na village wana ya yoka français. Ole aloba lokota na ye azoloba na bango français. Non, ça ne va pas. Kena osala discours na ye na français. Est-ce que français za lokota na biso? Eza na espace culturel na biso te. Ou bien, akomi koloba na yende Swahili, yo ke kuna akomi koloba na yende Kikongo, ok kuna koloba na yende Chiluba, désordre eza na kati ya ba politicien na biso. Non, esenge totia ordre. Voilà les grands maîtres Fumana Semi, ou azali tuma na Nzambe, aye kotia ordre. Alors bato balingi ordre te, balingi nyamu nyamu. Alors nyamu nyamu esenge to combattre yango d'une manière forte. Mama batata bandeko. Tala ba hymne national na biso, toyemba yango kaka na lokota bapaya. Ça va pas. Tala ba parti politique na biso. Tala la plupart ya bandeko baza na ba parti politique. Et ça kana ba lokota bapaya. Mais tala na bamboka ya mikili ya poto ndenge ezali. Chaque pays na ba parti politique na bango eza na lokota na bango. Yo kokuta te na France, parti politique ya ba français eza na lokota ya ba allemand. Yo kokuta te na Angleterre, parti politique ya ba anglais eza na lokota ya ba français. Mais bon, on n'a pas exemple à Baninga. Mais binouté, vous avez l'accès vraiment que non, vous allez vraiment nasser à bataillon surtout. Puis vous allez se prendre, oh non, Balinga kabisote, vous avez toujours humilié. Bolingi humiliation. Ba politicien, il faut qu'il m'a bango. Au tout ni parti politique non comme on a IDPS, comme on a MLC, non. Au kimi. Parti politique non comme on a parti politique non comme on a Bundu Diamaya, ah ya, on est dans le côté à Babanto. Ok, au côté. Pour côté sango suko na kati ya terroir na yo, pour suko bana ko militer na kati na le côté ya yo ba mama tata bande. Donc pour terminer ba tata bande ko. Ainsi, nous respecterons chaque langue dans son périmètre culturel. Ainsi, chaque nationaliste congolais parlera le Kikongo pur au Congo central, les Chiluba au Kasaï, les Lingala dans la Mongala et les Swahili dans le périmètre culturel swahilophone. Donc, tout ça, le quota na chaque périmètre culturel na yango, wana, chaque nationaliste congolais a koloba le quota ya Kikongo na kati na espace culturel Congo, c'est-à-dire na Congo central, Chiluba na kati na Kasaï, Lingala na kati ya Mongala, P Swahili na kati ya ba ete na mabilo elobaka Swahili. Ainsi, nous respecterons toutes les langues bantoues dans son espace culturel et cela fera la richesse linguistique de l'Afrique centrale. Ingeta ibobo ibobo. Pona kosukisa yango na bama batata bandeko, donc tokotosa balokota nyonso tu ya baindo ya barace bantou na chaque espace culturel na yango. Alors yango wana ekosala solo pena tuka ma batata bandeko, donc nguya na biso, richesse na biso ya lokota na kati na kachopa ya kati. Ingeta ibobo ibobo. Voilà matondo mingi bama batata bandeko bana lisanga timati. Ce sont les choses très profondes oyo bandeko soki baza kolanda yango eko permettre bango bakoka ko décoller. Kasi bandeko na biso balingi distraction, kasi tokotika bango te senge to bundisa distraction wana jusqu'à ce que toko récupérer bo somi na biso. Voilà bo somi nde yango. Ko zongela biloko na bino yango nde bo somi. Boko ba bo somi te en même temps oza ko zwaka biloko ba paya ozo bunda pona bo somi non. Yango te bama batata bandeko bana isangati. Voilà.
tokomi na suka bama tata bandeko. Donc voilà tokuta na bino mbala ya nsima kasi bobosana te bama tata bandeko na biso baza kosouffrir na hémorroïde. Je répète encore bama tata bandeko bacontacte biso mpona kozwa mono kisi ya monene oyo ekobikisa soro mpenza bokono na bango bama tata bandeko oyo baza kosouffrir na yango bama tata bandeko bana lisanga antimanti. Donc voilà numéro ya telefone ezali wana ya WhatsApp na chaque vidéo oyo tozali kotindelaka bino bama tata bandeko. Kasi bosabone massivement na kati na Congo Bololo, bopartage Congo Bololo, toza kosenga bosabone massivement mpona ete bandeko na biso bazwa connaissance ya maye tolobaka parce que maye tolobaka balobaka yango nulle part ailleurs kaka na kati ya Congo Bololo. Bakobanga meme koloba makambo toza koloba parce que ezobangisa bango mpo balingi kokangolama te. Kasi biso tolingi bokangolama yango toza koloba yango na kati na Congo Bololo. Matondo mingi na bino banso tika ete le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumwa Dansemi et bénisse la République fédérale du Congo. Tokuta na bino mbala asima ingeta ibobo ibobo matondo mawe tinga bingara toto ekomi konyokola molimo nanga moindo la muka yo tala nakolela o mwana mawa nakolela na susi yango nini moto moindo onini yo kaka boye bakokosa yo kotala sokomona ezangi yo te naivete na yo vraimen esali yo mabe nzambe na yo nyonso babenge bondoki yolobi no amen bokoko na yo nyonso babenge koluka yozongisi kimia bakoko na yo nyonso baza na lifelo bakokota lola te yo moko kokota lola se na kombo na yesu mama mafuta na ntango na ye nabundaki mpona baindo yayaki pavita mpe lokola nabundaki mpona baindo mama nefatale mpe lisusu nabundaki mpona baindo yoka lokole na suka mboka ezali koloba mpola mabanga ekonoka etikali mokie zongela bokoko na yo moindo zongela bokoko na yo moindo eza moto ezalaka yaya na mokili yaya bakuta bayaya yebia libota na libota lelekaka nzambe mokili ya kila apesa mpino lelekani bakokota na ye bakomunio yango kamwa fe lota ve mabota mingi mpe batikala lolenge bakoko babango batambolaki na moyende yango te ezali makasi elolimo babango kasi yo yaya yoka lokole na suka moka ezali koloba kuna mabanga ekonoka zongela bokoko na yo moindo zongela bokoko na yo zongela bakoko na yo zete bakati na mosisa ekosuka mpe kokoma nkoli ya baleki nzela ye yayaki pavita na ntango na ye nabundaki mpona baindo bakangaka ye basinga ye babwakaka ye na moto kasi lilobane ya suka ye kimango akoya ye kimango akolonga ye kimango akoya ye kimango akolonga